President Felix Tshisekedi akutani lelo na Luanda na engumba mokonzi ya ekolo Angola na mokokani wa ye wa ekolo Rwanda Paul Kagame na lisalisi ya President João Lourenço ya ekolo Angola mpo na koluka nzela ya kozongisa kimia kati na bikolo biye mibale. Bayi mampinga ma FARDC mpe ya UPDF ya ekolo Uganda basakoli ete babandi lelo mokolo mwa misato misala ya mbala ya misato ya kobwaka ba bombe na bisika badongolo miso ya ADF bazwami zingazinga ya territoire ya Beni na province ya Nord Kivu. Na ekolo Nigeria, basimba minduki bakangi mpe bakoteli mituka miye mizalaki komema bayi bokengi ya president ya ekolo Nigeria Muhammadu Buhari baoyo bazalaki na nzela ya kokende kobongisa boyei ya Monsieur Buhari na mboka na ye na nord ya Nigeria. Monsieur Buhari azalaki na bango te kasi mituka miyike mitumbami mpe bato bayike bazoki. Na ekolo Mali, basoda mibale ya ba casque bleu ya MINUSMA baye ekolo Egypte babomami mpe mitano na kati na bango bazokisami na baye bamonani kozala badongolo miso ya ba djihadiste, esakoli bakonzi ba ONU.